Ba 12 000 euros oyo bato baekonomiza baekonomiza mpona ba mpona bazwa eloko moko ya boye oyo ba hectare ba hectare ba hectare babunda babunda ti omona bamisusu batika makambo yango mpona oyo eza yo parti mbengani basaper ya facebook bolata mabe Nga alpha grand garçon na yo corriger bino. Ici c'est lieu bête yungu là-bas. Ça mouba ok bana fiot. Euh, Fabrice Discorette. Bête yungu là-bas, papi gen oyebi ke ochoke nga. Nani lisusu? Ochoke ngai obeti ba masolo moko boye kutu ngai nayebi te. Nani lisusu? Pati ngai nde azala wana azala mokonzi ya ici c'est lieu te. Pati Mbengani aza Pati Mbengani aza na banki na babilamba. Eh, yango yo asali yo nini asali yo nini? Mais nayoki olobi lobi trop olobi lobi mingi mais ici c'est Lyon ici c'est Lyon toyokaka nani mutu asala yango ici c'est Lyon ebanda na nani mpo nayebi ke mutu atra ici c'est Lyon eza vie nanga Pati Mbengani eh donc yo oyebisa biso nanu ke nani mutu afonda ici c'est Lyon. Basaper ya Facebook bolata mabe ngai alpha grand garçon na yo corriger bino ici c'est Lyon bête yungu là-bas. Sa mobao keba na fiote. Sikoyo oza na guerre na moto? Nga naza na guerre na basaper nyonso ya mike wana oyo batya makele na bafacebook donc naye nasilisa bino naza kolere na bino omoi bilamba oyo ngwanzo ezalaka te mpona c'est du lourd omona kutu idéologie wana emarcha est ce que bato balandaka bango balandaka bango te ici c'est lion na jeune bajeune na lion bajeune oyo baosolola c'est nous. Donc na moment oyo mokonzi ya lion mokonzi ya lion na moment oyo lion yambi nouveau mokonzi betu yungula bao respect nano. Zelo pardon zelo pardon zelo pardon yo mama ozoluka Kiti na bino Cleboa babi leo toza na kati ya Lyon nde ezalaka donc Cleboa kiti na kati ya Lyon toolanda masolo ya sale babi masolo ya forme yango tokiti na kati ya Lyon nde ezalaka vie nanga mot de la nation babote no yango papi gen tolobela vie pichu mangana na ayoka te mpo nayoka atalaka yo tozaka na cleboa.com site ezaka moko donc bomona bosentir émission Ah, na la piquante babi ye yo la piquante ye yo mobimba mwasi mwasi donc voilà bolandaka keboa.com bagros bisous na tout le monde de la nation babi l'homme invisible bagros bisous na yo tokosi. Nalobi naye okanga bino bino bayuma basaper ya facebook bolata mabe ngai alpha le grand garçon naye ocorrige bino ici c'est lieu bête yungu labao sa mobao keba na fiote. Bête yungu labao samba okeba na fiote. Fabrice Disquaret nde eza wana na mboka boyambi nouveau mokonzi Fabrice Disquare oyo akofrapaka bino mpo bamikonzi yango misusu toyeba te soki ozala mokonzi ya nini me ozwaka bape ya rien mpo boyambi mokonzi oyo akosolola bino makambo ya bilamba mpo babilamba na mabe wana boya nango bino. Fabrice Disquare boro eza sécurité mboka ebimi pour rien te. Ici c'est Léon Bête Yungula Bao. Salut et bienvenue sur cleboa.com. Donc, Papi Gen Soki Asimbi Lisango Boye, c'est juste pour vous informer. Ndete Lobaka, vous informer, c'est notre souci. Il y a Liboso, donc notre souci majeur, ezalaka, tout le développement d'information. Alors, je suis à Lyon. Mais à Lyon, pourquoi? Bah, bon, l'émission sous vite fait, pas il y a na, na, Congo France, hein? Congo France, Congo France. Donc, émission Noto le la vie, on s'est déplacé qui vite fait, Toya na, na Lyon, parce que bah, ben, c'est Biso. Donc, vous allez découvrir avec nous pourquoi nous sommes invités ici à Lyon. Sans oublier, bah, le mingi, mingi, de la nation immonanable, hein? L'homme invisible. Cleboa, Netozo qui est dans Masolo, Matika Songo na Kinshasa, Fredi ya Kibe babi kokanga kanga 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 mwa bana wana mike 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 mike. Ça c'est Cleboa, ça c'est Cleboa. Mwana abotama mwa banda kotamba banda koloba toloba esoni. Tala Lyon, nga président loba invité na nga. Naza na noko komona. Alpha les gars garçons, ici c'est Lyon. Donc nga alobi nga abenga nga mwana suka ici c'est Lyon. Grâce à père na l'équipe on a bilamba. Voilà. Alpha, les grands, ça Les grands garçons. Les grands garçons. garçons. Grâce à père et à Léon. Ouais, on a bilamba. Voilà, donc, il y a Alpha, nous comment Ah, bonsoir, Papi Gen. Merci d'être venu pour makambo nde nazokende bamisusu bamotika makambo yango mpo bango eza susu te bete bola bao tolobaki mpo avant nabanda émission oyo fo nabetela na code ya mboka oyo code ya mboka oyo nanu fo nabeta yango nanu 0069 code ya mboka El Patricio, veut dire secrétaire ici c'est Lyon. Oh, na moment oyo prêtre azaka moko vie nanga 6 wani papa na wana 6. Mais kombo na lopesi na kombo na ngai wana eza nano ya de base. Te nga so ndenge bana kombo na ngai déjà soki omoni bilamba nalati déjà ozomona kombo na ngai mpo wana defendaka marque. Fabrice Dindanda, autrement dit Fabrice Biscoir, ndenge vie na ngai ya edoka sur la confirmaka mokonzi ya badiscoire na kati ya mboka Lyon ataka esise Lyon betulungula bau samba okeba na fioti. Ya kobeta forme oyo bana Belgique babetaka te, mais sikoyo toyeba sikoyo bobengisi biso clé boala pikante akiti na kati ya terrain, bolobela biso mpe sujet nini bobengelisi biso mpo boza na biti moko boye oyo bolingi bolobela. Tolingi mpe toyoka biti na bino eza nini oyo bobengelisi clé boa. Question na yo na moment oyo ici c'est Lyon, ici c'est Lyon moto esolola, ici c'est Lyon moto esolola, ici c'est Lyon moto ekoche, ici c'est Lyon moto eyungula, ici c'est Lyon eza baattaquant, baattaquant oyo baattaque Europe mobimba, bato basola masolo ya bilamba. Donc mpona kobandaki ngai na Fabrice Dindanda oyo lelo babengaka Fabrice Disquared, oyo lelo tout le monde bamobengaka mokonzi ya Lyon, mpo naza na babilamba babilamba ebele oyo bato oyo baluka luka bazala nango me bakokaka nango te. Voilà donc nazana na Fabrice na Alpha les nazana Alpha les grands garçons. Voilà sikoyo na banda na éviter na banda na te na banda na banda na yo Alpha Alpha sango nini obengeli biso parce que obengi biso mbangu mbangu Papi Gene na ye sango eza ndenge nini olobi olobi olingi oloba nini? Bah, tout d'abord nalingai mpenza remercier ndenge oaccepte invitation na biso Papi Gene. Na site na yo solola eleki basite wana mike mike wana soki basite batia makelele wana oyo eza clé boa. Donc merci ndede oye nga. Bon, le sujet que nabengisaki bino eza ke basaper ya Facebook baolata mabe, baolata bilamba ya bango wana ya basoki 10 centime ndenge ya nesala loba wana. Donc yango nga naye mpenza nalakisa bango ndenge forme ezalaka mpona bango bakota soki baforme na bafenetre soki nini. Non, yo obetaka forme. Nga nabetaka forme. Na Lyon bayebi bilenge no Alpha betaka forme. Nga nabetaka forme mpe nabetaka forme ya bakongolais te. Baforme na bino wana soki bacomme des garçons soki bayoji ya mamoto, nga nabeta ande ministère naye na idéologie na ngai ya sika ndenge bomona ande ministère eza bacollection eya ete 2015 bilamba sika. Donc 2015 yo, donc yo osombaki na 2015? Nga nasombi batandi nasombi yango mpe nabeti yango lelo mpe nabengisi bino bozwa bilamba oyo eza bilamba ya sika, eza bilamba ya bino ya kala wana te soki bayoji bakoli te bakoli faut tochange, faut tochange bakoli. Pardon, nalobi sikoyo wana vibration nalobi sikoyo oza na guerre na moto. Nga naza na guerre na basaper nyonso ya mike wana oyo batia makele na bafacebook. Donc naye nasilisa bino, naza colère na bino. Osomi bilamba no soki bokenda lokotango wapi, soki na Turquie soki na Chine, oye otia makelele yo yo nde olata yo. Nayebi te soki nabenga bino baswager mpona jean yo te Papike yo nde omona jean na makambo ya sac, jean na basket na makambo ya sac. Ça, c'est, ah, ça, ça a toujours été comme ça. Souliers, tissu. Boyebi tisi te. Bosomba, boweleli kosomba, mais boyeba ye te ke fo fokola nanu na mayele, fo kotela yango classe, mpo na biso otanga, makambo biso otanga. Merci, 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 merci. Nakozongela yo, nakozongela yo Alpha. Fabrice Disquaret. Maître Mongolaba au Papigen, Cléboa. Message na yo eza nini parce que bato baolanda biso. Papigen nde eza wana na moment oyo Lyon eyambi nouveau mokonzi. Nouveau mokonzi. Donc bienvenue Fabrice Disquare, mokonzi ya ba Disquare na mboka Lyon. Donc na moment oyo mokonzi ya Lyon, mokonzi ya Lyon na Donc yo mokonzi ya Lyon? Na moment oyo Lyon yambi nouveau mokonzi Betu Yungula ba au respect nano. Non, zéro pardon, zéro pardon. Zéro pardon. Yo mambo ozoluka yo ozoba yo mokonzi ya Lyon ndenge nini ata yo moko. Na moment oyo nga mokonzi Betu Yungula bayebi yango bato ni bato ya Lyon bana biso bayebi yango. Bon, na moment oyo oyo eza site ya Gaia, oyo eza te ba site ya mike mike wana oyo bato batalaka te, ezwaka jamais ba vie. Oyo eza clé pour ya Papi Gen. Bato bakomona ba image oyo ke ici c'est l'homme Betu Yungula Bao, sans bao ke bana fiot, prêtre na moment ka moko vient na mort six wana. Mais nalobi ya eza non, natuna question moko. Naokaki ntango nayaki ozobeta lisolo ya ici c'est Lyon, ici c'est Lyon. Yo mpo ozala ici c'est Lyon? Papi Gen, na moment oyo yo nde oza wana, oza mpe ici c'est Lyon. Po okutami na kati ya mboka. Te, parce que nga na banda idéologie wana. Sikoyo naye natuna yo, naye natuna yo question moko. Fondateur ici c'est Lyon ezalaka nani? Fondateur ya ici c'est Lyon. Parce que nga nayebi fondateur yango, mais nga natuna yo question. Ici c'est Lyon. Ici c'est Lyon, ici c'est Lyon, eza ya vie na ngai 6-1 oyo azaka prêtre, le sali prêtre na kati ya mboka oyo. Ici c'est Lyon, eza ya capitaine ya mboka, Arne Sala poto na poto. Ici c'est Lyon, eza ya Claude Diesel. Ici c'est Lyon, eza la Salamanda le Bogard, l'homme en espèce, l'homme du moment Salamanda Betu Yungula Bao. Mais nalobi, Ici c'est Lyon, eza wana, eza ya mutu. Voilà, c'est la sikoyo nga nayebi ici c'est Lyon, otangi kombo, bato bato otangi kombo, otangi Pati Mbengani te, parce que nga nayebi que ici c'est Lyon, c'est Pati Mbengani. Pati Mbengani, c'est ici c'est Lyon. Pati Mbengani, c'est ici c'est Lyon. Mais pourquoi otangaki ye te? Po ye nde mpe na fondateur ici c'est Lyon te. Te, Pati Mbengani azala fondateur ici c'est Lyon te. Nga bato te, donc makambo oyo eza chaud, eza chaud. Papi Gen, masolo nini oyebi nga wana? Nayebi te, ngai bon, en fait, ngai nayebi ndenge wana. Te, Pati Mbengani azala mokonzi ya ici c'est Lyon te. Donc oboyi. Aza leader ya ici c'est Lyon te. Po oyo eza oyo eza wenge maison mère te. Oyo eza mouvement ya ba sapeur, bato babetaka. Sikoyo yo Bato babetaka fort, bato babeta Europe mobimba. Nalobi yo ozoboya Oh, Pati Mbengani. Europe, Europe. Yo bino oboya Pati Mbengani, ki aye mokomoko ici c'est Lyon te. Te. Parce que on a Eza nde ba mal information na bino, boza mal informé, nga na expliquer yo. Bato Ici baona c'est Lyon, ici c'est Lyon, eza mouvement ya ba play. Eza mouvement bato babetaka tenue, bato batakaka, bato badefendaka mboka. Po oyo eza ville moko monene, ici c'est Lyon. Oyo eza sécurité ya mboka, elalaka na mairie, elalaka chez nga te parce que ça coûte cher. Bon, sikoyo nalobi, hein, sikoyo lelo obeti nini? Papi Gani, fona loba lisusu, soi-disant bozalaka ba sapeur, omoni ba misusu lelo, omoni bazonga na bango ba swag, swag pa okoka te po isa isa ce tremblement de terre. Les barons de la ville en Kangaba, on a soit des Vikings, règne soit maintenant Jacques le petit Bogard, je dis bah mineur ici c'est leur au besoin relais. Pour ici c'est leur et Konzambo Mobimba, Europe Mobimba, na moment mouvement bah ça peut être la moko ici c'est Lyon. Voilà, Salamanda le Bogard, Salamanda, Salamanda le Bogard. Hein? 6-1 Yandi Mosi. C'est-à-dire, Tokomaka, les retours. 6-1, Yandi Mosi. Salamanda, le Boga. Aboudou Samba, garçon de chance. Bakassa, hein, Mofinuku, il y a Lyon, hein, Balobi, Masalanga, 5 Kitoko, hein, l'aigle de l'éternel. Balobi, Topesi Sumbo de Paya, Teddy Mola, à quoi ça sert? Benjo Tsumbu HD. Toujours à côté, Alpha. Yo mpe kaka mamba forme. Nalobi yango na mamba forme oyo oyo, mamba forme oyo oyo, yo okoka makambo. Makambo ozokota okoka. Est-ce que nakoka makambo ya forme? Nga dia nabeta kobanda mwana moke. Omoni forme, nga nabanda yango kobanda 10 ans. Nabeta dia forme. Donc na carrière, nga dia na carrière ya forme. Yango nakota ici c'est Lyon, mpona namona mwana oyo ndenge oya na ba vitesse oyo, bilambo oyo, olata. Papi Ken, yo oyebi madame oyo? Te, lakisa bango aussi, lakisa bango bamona. Kombo na Madame wani, kombo na wani. La madame belge, kombo na Anne de Ministère. Hein? Omoni ye? Ya beta bilamba leki bayoji na bango wana oyo balata wana. Sikoyo basapeurs ya Facebook olobaki wana basali yo nini? Bato yango ya Facebook banani mpe basali yo nini? Baolata mabe, asombi pantalon nde moko, soki balokota yango wapi, oyela biso bapantalon. Yo yokotaka magasin yo, eh? Wana yo kotaka magasin, yoyebi magasin so ezalaka, eh? Yo tokota magasin na bino, soki okotaka bamagasin yango, batandi bilamba sika, batandi idéologie, eh? Petit mais costaud, Alpha le grand garçon aye na idéologie na ye, aofula un des ministères mpo namoni ke ngwanzi okota ye trop, ngwanzi olatama trop, yango nakimi bino. Ça, c'est du Prada, ça, ça coûte cher, ça. Osombi yango combien eloko? Ça, ça coûte cher. Toloba prix te, toloba prix te mpona ça coûte cher, hein? Baconnaisseur bayebi, bato babeta en forme bayebi. Ça, c'est du Prada, ça, hein? Triple semelle. Madame oyo nde nayebisi yo, madame aza belge, madame abeta bilamba, me bango mo bato ya Belgique bakokosomba yango te mpona ça coûte trop cher. Sikoyo nangi naloba, omoni, oso okotisa makambo yango parce que mambo ozoloba, okoti nga bato te. Pati Mbengani, ngai bato te. Didie Nzongo, nga bato. Trésor Ngando, nga bato te. C'est-à-dire bakoti makambo yango, bango bazoloba. Message nde ozolance na bato oyo ngai natangi nkombo wana, message nde olance, oyebisi bango nini? Na bangi neti nga na Pati Mbengani awa na Lyon, na bangi lokola neti na Didie Nzongo, na lokola na Trésor Ngando, message nde olance bango? Pati Mbengani, merci, respect ebele. Me bato wana misusu banani? Natanga bakombo okayenga. Bien, nayebi bango te, mpe bazala bato ya forme te. Merci. Voilà, donc biso biso te, tobokoma na biso presque na suka na me bango vite fait. Parce que ça coûte cher. Omoni bilambo, c'est équivalent à 10 pantalons soki ya nini, et c'est équivalent ya 10 chemises soki ya nini. Omona yango, nakimi idéologie ya bana mike, eh, nazwi idéologie na nga moko, eh, oyo vie na nga Mbengani, eh, asolola, amona bilamba, ndimanga yango, nakɔta esi. Na kati oyo te, na kati oyo te. So yo mpena nde olobaki yo leki bana tu ya Lyon na Hollande? Naleki bana nyonso wana okotangela nga bakombo na bango. Naza complexe te, naza complexe na bino te. Naleki bino na bilamba, tala, naleki bino na banzukul, naleki bino na mbongo, naleki bino na bilamba. En plus, je suis beau, hein? Omona, je suis beau, hein? Naye kitoko, hein? Hein? Bilamba ekenda na beauté. Yo oza elongi soki na nini, oza na babouton soki na nini, oyo osola bilamba. Mais il faut arrêter, les gars, il faut arrêter. Biso tozosola bilamba, donc tomema yango na kibeauté, hein? Banzoto ya bien, hein? Taille, hein? C'est ça, c'est ça la sape. La sape, c'est pas la délinquance. En plus de ça, je suis étudiant, natangaka, je suis bac plus 2, hein? Bac plus 2, c'est pas, ah, je suis pas fou, hein? Naosolela bino, naomema bino mpona tomona eke baaventure ekomaki ya trop. Trop, c'est trop. Yango tofâché parce que ça, c'est du Prada, ça. Lito C Kiala, mon frère, il connaît, hein, hein? Il connaît, hein? Ça, c'est pas des aventures, ça. Ah, merci beaucoup. Toyoki bino bana poto, boyoki nde bana esi ba Fabrice Disquared. Obeti mula ba Papi Gen, oyebi ke oshoke nga. Na nini lisusu? Oshoke ngai, obeti bamasolo moko ekuti ngai nayebi te. Na nini lisusu? Pati Mbengani nde azala wana, azala mokonzi ya esiselion te. Pati Mbengani aza Pati Mbengani, aza na banki na babilamba. Mais yango yo asali yo nini? Asali yo nini? Pati Mbengani azalaka mokonzi ya esiselion te. Oyo eza Wenge Maison. Mais asali yo nini? Leader azalaka idéologie ya esiselion, eza idéologie ya pure vient na biso ya prêtre Mobeko Jafa Kofere. Napesi bango te siki ozali Festival de Cannes, c'est du lourd, kilo moko boye ekoya, bato bakosepela kilo wana. Vie na biso oyo asalaki ici selion lelo, ba les gars garçon, bamikonza, ba Andemester, bafredi bayoka, bamikonza Kenzo, maître Miguel, nabosani te. Nakolinga sikoyo olance message mosika bato nyonso ali yango bazolanda yo, parce que émission oyo bato ebele nde ali bakotala yango. Lancer no message esika bato oyo. Ngula bau samba okebana na fiot, capitaine ya mboka Arne Sala, poto na poto na leli. Ah, Salomon le Boga, l'homme du moment, l'homme en espèce. Vient na ya prêtre ya moko oyo tozala na mboko 6 1 papa na 6 et Messi na bosani te. Bet ngula ba ici c'est le moment, ici c'est long et frappé. Bapeti na biso bazalaka soki oyo bauta Paris, tofrapaka bango, tobetaka tout le monde na moment. Bato basololaka masolo ya bilamba, eza ici c'est Lyon, mpo bato baobeta babilamba. Nalobi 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 Alpha, obike obike bafinga bino yango makambo wana, yango bozofingisa bino, boli boza basenzi. Oh, banani wana bazalaka kaka, bazalaka kaka. Bazolanda yo ti ngai nalanda. Oh, bino bozalaka kaka yango, idéologie na bino esimba te, bobetaka te, bosomba afanya kaka sosomba babika ni 2 minutes osomba. Oyo eza Karl Lagerfeld, aza allemand. Est ce que boyebi ye? Boyebi ye te. Oyo eza abwa bana bacongolais te. Zanoti te kayebi masolo oyo. Lito Sekiala, mokonzi ya Vilvoorde, ayebi masolo oyo. Claude Cediesel ayebi masolo oyo. Est ce que bino boyebi yango? Boyebi yango te. Salamanda Leboga ayebi masolo oyo. Ça, c'est pas des marques de Congolais là, hein? Hein? Nous, Nazwa bino mbala nsima, nazwa bino mbala na sentir ndenge no tenere makasi. Nayebi te bato baolanda yo mwa vite fait, mwa quelques personnes bambote osala mwa bien. Neti nga napesi nanga Papi Zila, Papi Zila, Papi Zila l'honorable, napesi yo mbote ebele. Napesi mbote pa Blaise Bitekwe, Blaise Bitekwe, napesi yo mbote ebele encore une fois, hein? 6 wa ya ndimosi pati mbengani nga bato te, babengani nga, mais omona kaka image. Bon, merci. Toyoki bino nde bolobi, totikeli bino ntango, bana poto balandi bino, okopesa liloba suka. Moi, deux personnes bambote vite fait. Oui, bon, napesi bambote ba bato nyonso bayebi nga ici sele mobimba, bayoka mokonzi ya Kenzo, Claude Cdiezel. Napesi bambote pa grand prêtre 61, grand prêtre azalaka mona Lyon, bino wana toyebi bino te. Napesi mbote pa Bebi Alves, Kendrick Lamar. Napesi mbote pa grand tiere na nga aotobetela biso niese ya sika, Christine Kiala, félicitation. Napesi mbote na famille na nga mobimba. Napesi mbote pa banzukulu na nga nyonso mpona mwashiboa. Oh, banzukulu na banzukulu na nga nyonso, napesi bango mbote. Somoto. Moi, deux personnes bambote discoré parce que trop suka vite fait. Voilà, c'est le temps déjà. Code ya mboka 0069, po bacode wana mike wana oyo bafaux bacode ya kaka pambapamba. Oyo code ya mboka 0069. El Patrice oyo nango eza intéressant, Ramanda Leboga, l'homme du moment, vraiment son espèce. Ah, et Condestino, les scorpions de Paris. Oh, Babio, comme Mikolo, héros million, millionnaire de tous les jeunes de Paris, Papa Brigade, Bedou là-bas, LL de Paris, Sandra Landou, Lydia Landou, Baléli, ba vrai chéri, na moment oyo, Lyon eyambi, nouveau Mokondi. Mokonzi ya Lyon na moment oyo, Fabrice Disquoir, Betu Yungula Bau, po nga nasolaka masolo ya bilamba naa na babilamba ebele, nazanga badiscours ebele. Na moment oyo Lyon bayambi nouveau mokonzi, mpo bavie nanga baprêtre bandimi yango. Vie nanga Noel Pacheco eya droit oyo akoma frappe bana tour ya reine, bazwaka bafrappe pa vie nanga na ndimi yango ke nga mokonzi ya Lyon, po azomona badiscours ebele. Oyo eza sécurité ya Lyon oyo, ça coûte cher, eza bamapango ya bato oyo faut économiser ebele, bongo eza na ngenga te. Wana tomoni, mais sikoyo likambo ki mokonzi oyo mingi ekute cher. Ekute nga cher ndenge nini? Nga babilamba ebele, nga soka masolo ya bilamba, nga soka masolo ya voiture te o portable, po soni kosoka masolo ya portable, kosolola na Criskoki na cricket cricos, yo moto asolaka masolo ya portable. Nga baportable, bavoiture ya masolo na nga te. Nga solola bilamba oyo beto ingula bau. Maître Miguel, Maître Miguel, maître saper, maître abeta forme kitoko. Merci beaucoup. Liloba suka eza nini, vite fait? Bon, El Patricio, nabosani yo te. Liloba suka eza ke bosomba ndenge arde sala aloba kapo ya esiseli, aloba bilamba ya bino ya bade wana, botika bosomba nde tondima bino mpona esiseli oyo tocartonne fort deja, tobetaka bino mpe tobeta bino kaka, toza kolera na bino. Vite fait. Oui, nabosani te bapartenaire ya esise Lyon, Gislaine Senga, Gislaine Senga nde na bafreng, Arlene Masina, Condestino, nabosani te Pape Brigade, ah, millionnaire, les millionnaires de tous les gens de Paris, c'est petit Kaluchi, ah, on avait ma partenaire ici, c'est le pot au frappa, au frappa, na babela, betu yungula ba au samba, comme na fait na biboya, vie na ngai ya prêtre oyo tozalaka nde moko na Lyon 6 wana. Petite sœur na ye azobala na Allemagne. Donc Chancellerie la Rose. Tozoya wana. Zela na otindela po wana eza mama na mariage ya Chancellerie la Rose. Petite sœur ya vie na ngai ya prêtre ya 6 wana aobala le 25 juillet na Allemagne, c'est chaud. Ba sapeur wana Allemagne ya kala kala wana bokangisa ba bilamba na bino nyonso po bokomona bato ba frapper monde. Ici c'est le betu yungula bawu capitaine ya mboka Arne Sala poto na poto. Ici c'est le betu. Merci donc Balobi, merci de nous avoir suivis. Voilà, donc message, le message est passé. Voilà donc balandi to akebo wa tombele bino Fabrice Disquaret na Alpha balobeli balobi makambo ya bilamba boyoki donc tokomi na suka émission na biso nde ezalaka babi bolanda toujours clé bowa babi la piquette ka na kati babi masolo yango elengi masolo yango ku JP Maya bambote na yango Fabrice Mola trop de cas babi mpe nanga moko pati mbengani babi atambolaka na Mercedes à 7000 euros yo zuwa babi mbongo ebele bongo etongolo 1000 opango na kati ya kili bambote ebele na Arnold Matiki babi Fatime Tota Rufine Tota bakopi nanga trou ya Paris babi Andrea Preston Christelle Blanchot boza ebele Jacques Lisobe mère nanga moko Julie Zulema Lumière boza ebele donc bambote na bino yango obolandanga toujours na Keboa babi match ya bien. Balobi restez branché na Cleboa de la nation l'homme invisible Matika Songo na Kinshasa balobi kangela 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 na bango. Freddy Akimbe merci na masolo wana parce que hein ezokende pena ezokende bien Pichu manga ya manga yos petit na biso la piquante tozali tokozala zala Cleboa.